Alléluia. Kiti sangu ya na yo, kiti sangu ya na yo, kiti sangu ya na yo ne siko yo, kiti sangu ya na yo, kiti sangu ya na yo, kiti sangu ya na yo ne siko yo. Toto disama, alleluia, alleluia. Alléluia na Yesu. Alléluia, alléluia. Alléluia na Yesu. Bisoto komo na ye, bisoto komo na ye. Bisoto komo na ye na lola. Bisoto komo na ye na lola. Tombola mingongo peko pesa ye merci na maso asaleli biso ko sambe ya wenzambe zwanke mo pelo kumu nani mosusu lokola yo nani akokani na yo na nguya nani akokani na yo na misala yo zaliko sala nani akokani na yo na bolingo. Si salamate ata mutu ya ndenge ni nana kokayango te yo tambola likolo na mai yo sanete bakufi miso ba mona miso yawe nzambe ozaki zwa nkembo zwa masanzoli zwa lokumu kolo yawe nzambe ngo na biso ete tozwa ngolu. Tozwa privilège, tozwa grâce, oh yakoye bayo, de t'avoir ici bas pour maître, de t'avoir pour sauveur, yawe ensemble, pe ou futa nyonso, yo zali différent, na bansambe nyonso, yo zali likolo, yo kesani na bango nyonso, yo pesa biso ya liboso, yawe ensemble, yo linganga liboso, yawe ensemble linganga liboso, yawe na lingete, bomo inanga nyonso. Na kumisa kaka yo, pena sali la kaka yo. Pona monene na yo, pona bonzambe na yo. Yawe nzambe, ozali ekekote. Ozali libangate, ozali nzetete. Batu ya mokili, ata bazali na mayele, bazali koyeba kukumisa yote. Kasi yon nzambe, o revele. O se revele na bao ya mike, na bao bazangi mayele, na bao bazangi buanya, omila kisi, omimonisi. Parce que ezali mayele te, ezali mosunite, ezali kelasi te nzambe. Ezali yomo kozali komila kisa na nguya na moleo mosanto fungoli biso ofungoli biso merci pona kondimana na sika merci pona alianso ya seko na seko ya wenzambo limbisa biso peto la biso pe osala makambo ebele na bomo ya moko na moko komisa mana yo sansola mana yo ya wenzambe mosusu lokola ezalite opesa biso nguya na yo ya ofele pe opesa biso moyi na ofele. Peu pesa biso lobiko na ofele okangola biso masumu na biso nyonso. Yawe yonde mobikisi mokeli likolo na se tala mongu na aluki kobebisa mokili oyo. Maladi pempasi baluki kozwa lobiko
sa kopesa selo sambo yakamoli monanzambe sopana katina biso lendi sabasalina yo neto la komo na Yesu sala babeli babika bika mwaka tina biso tandalo boko nanguya na komo na ye kozali kosenga bomo ya mo Kristo ezali bomo ya pasi ya makasi mingi na nguya na biso to kwa kobika yango te kosalela nzambe pe ezali musala moko ya makasi soki tozangi molimo mosantu tokosala 2 jours 3 jours une année 2 ans après to katani na biso pe tozwi ba raison ebele pona kotika yango nga na yo tako nazali pasteur nazali toujours besoin na bosenga na nzambe koma mete na nguya na ngai te na makasi na ngai te na mayele na ngai te na molimo na yo po ete to sala mosala oyo nzambe azali kosepela nango esengele te to sala elongo na molimo na nzambe to sambeli o Dieu je voudrais toujours être rempli du Saint-Esprit je veux que toute ma vie soit remplie du Saint-Esprit inonde encore mon cœur tu vois Seigneur ô Dieu sur cette terre sommes nombreux, Seigneur, ô Dieu de gloire, nous avons commencé cette année. Mais voici que, Seigneur, ô Dieu de gloire, plusieurs découragés, plusieurs abattus, plusieurs ne peuvent plus venir. Plusieurs, Seigneur, ô Dieu de gloire, sont incapables de tenir le rythme. Seigneur, ô Dieu de gloire, il est écrit, quand ils avançaient, et Seigneur, pendant leur marche, leur force augmentait, ils devenaient de plus en plus forts. Vois toutes les puissances des ténèbres, vois les puissances du malin. Seigneur, ô Dieu de gloire, qui s'oppose, qui s'élève. Seigneur, ô Dieu, qui nous attire vers le bas. Remplis-nous encore, Seigneur, ô Dieu, par ton esprit, rends-nous bouillants. Par ton esprit, rends-nous forts. Afin, Seigneur, ô Dieu de gloire, que nous puissions vivre de ta vie. Que nous puissions te servir comme tu as servi. Un service de qualité. Seigneur, ô Dieu de gloire, par nous-mêmes, Seigneur, ô Dieu, nous ne pouvons rien. Seigneur, ô Dieu, qu'est-ce que moi je puis faire sans le Saint-Esprit? Qu'est-ce que je puis accomplir sans le Saint-Esprit? Seigneur, ô Dieu de gloire, j'ai encore besoin et encore besoin d'être inondé. Inonde, Seigneur, ô Dieu, de la puissance d'en haut, afin, Seigneur, ô Dieu, que tu te serves. Seigneur, la peur disparaître, les doutes, Seigneur, ô Dieu de gloire, l'insécurité et beaucoup de choses disparaîtront. Seigneur, ô Dieu, affermis mes pas, affermis encore et encore. Seigneur, ô Dieu de gloire, et la grâce que tu m'as donnée, Seigneur, ô Dieu de gloire, pour te servir dans l'Église, Jésus, je ne peux pas le faire avec ma sagesse, mon intelligence, avec mes connaissances. Je voudrais que le Saint-Esprit me renouvelle chaque jour. Se renouvelle, me fortifie, me relève. Saint-Esprit agit en moi. Seigneur, ô Dieu de gloire, délivre-moi de tous ces esprits d'étourdissement, de découragement, d'abattement, Seigneur, ô Dieu, d'abandon et autre chose, Seigneur, ô Dieu de gloire. Mais je ne vais pas reculer. Je vais encore aller de l'avant, ni par force, ni par puissance, pas par ma force. Seigneur, ô Dieu de gloire, vois que parfois, Seigneur, ô Dieu de gloire, les vides se créent en moi et je ne sais plus quoi faire. Fortifie-moi encore, affermis-moi encore, Seigneur, ô Dieu, renouvelle. Renouvelle ta force chaque jour, Seigneur, ô Dieu, don du ciel toujours nouveau. Les eaux ne sont que des citernes crevassées qui ne retiennent pas l'eau. Toi, tu es la source d'eau vive. N'est-il pas écrit, l'eau que je vous donnerai deviendra des fleuves d'eau vive, des grandes sources qui couleront jusque dans la vie éternelle. Seigneur, ô Dieu de gloire, pas seulement maintenant, et la puissance, la force pour vaincre le mal sous toutes ses formes, je l'obtiens par le Saint-Esprit. Jésus, que ce soit, Seigneur, ô Dieu de gloire, Père, et ton Saint-Esprit me transforme, me donne des idées nouvelles, me donne la force, me donne la capacité, me donne le désir, me donne encore la passion de te servir.
plus qu'avant, ô Dieu. Seigneur, ô Dieu, je ne vais pas me coucher, Seigneur, ô Dieu de gloire, sur les succès d'autrefois. Je ne vais pas m'arrêter sur les réalisations du passé. Je ne vais pas, Seigneur, ô Dieu de gloire, tirer cette gloire pour moi-même. Roi de gloire, agis puissamment. Fortifie-moi encore et encore. Jésus, Jésus, je voudrais, Seigneur, ô Dieu de gloire, comme l'aigle, prendre l'envol. Je me confie en toi, Seigneur, ô Dieu, avec tout ce qui se passe. Plusieurs découragés, plusieurs n'arrivent plus, plusieurs ne tiennent plus, Seigneur, ô Dieu, dans cette marche, dans cette course. Seigneur, fortifie, je t'en supplie, ô Dieu. Aie pitié de moi, Seigneur, ô Dieu. Je ne peux plus reculer. Je vais aller de l'avant, Seigneur, ô Dieu. Non par ma force, non par ma sagesse, non par quoi que ce soit. Non à cause du groupe, Seigneur, ô Dieu, qui m'entoure. Non à cause des collaborateurs, malgré leurs compétences. Seigneur, ô Dieu, mes yeux sont rivés sur toi et sur toi seul. Sur toi seul. Par toi, Jésus, je suis fort. Par toi, Jésus, je vais poursuivre. Par toi, Jésus, je vais courir. Par toi, Jésus, je vais marcher sur ton chemin, dans tes voies. Fortifie encore et encore, ô Dieu. Et je ne serai pas ballotté par n'importe quel vent. Seigneur, ô Dieu de gloire, c'est l'Esprit qui m'ouvre les yeux afin que je comprenne les saintes Écritures, qui me donne encore le désir de lire la parole de Dieu dans le nom de Jésus. Par le nom de Jésus, par le nom de Jésus, Dieu donne la victoire. Par le nom de Jésus, par le nom de Jésus, Dieu donne la victoire. Alléluia. Quand Satan nous tend un piège, c'est nous qui nous protège. C'est pour nous de la victoire que chantent les élus. Par le sang de Jésus, par le sang de Jésus, Dieu donne la victoire. Par le sang de Jésus, par le sang de Jésus, Dieu donne la victoire. Alléluia. Quand Satan nous tend un piège, c'est ce nom qui nous protège. C'est pour nous de la victoire que chantent les élus. Alléluia. Alléluia. Toko sambela. Kondimanayo. Ezali ko bundisa mama kasi. Peut-être na libota na yo. Ozaki ko tanga Biblia. Ozaki na moto ya ko sali na Nzambe. Mais ozali ko se refroidir. Po na ba evenement o Satan zali ko kreye na bomo ina yo. Po ete abebisa kondimana yo. Peut-être ezali malade. Peut-être ezali ko zanga. Pe ba komi ko yebise wapi Nzambe na yo. Nyonso wana tango tozali ko yoka ngo bolembo ezali ko kota. Tolobi wapi Nzambe. Zambe azali. Amen. Zambe azali na yo. Ata ozali koyoka mongongo te azali présent. Ata ozali ko réaliser te azali présent. Senga te Nzambe bundelanga bitumba nyonso oyo. Mususu nazali koyeba ta sens na ngote. Mususu nazali komona ta bakambo ezali ko se compliquer facilement na komi motu ya mawa ya ba souci na makambo ebele. Yo moko yebi makambo ndenge ezali ko komela. Peut-être na musala, peut-être na ba activité na yo, Satan ezali ko attaquer yango toujours. Bandeko, soki na sala kana SNL, Satan ako attaquer nga na régie des hôtels, ako attaquer kaka motema na nga esika ezali. Yo telema, pe lo bana Nzambe te tala ndenge ezali ko linga ko sala. Pesa nga nguya po ete na longa. Tambola na elonga, tozali ko sambela, to sambeli nkolo. Yawe Nzambe, mikolo yonkolo, monguna asili kotelema, lolenge ebele, yawe Nzambe, pona kopesa bolembo, pona kodekuraje, na maloba ya batu mabe, yawe Nzambe, na misala nyonso ezali kotelema la biso, kolo, poete to kende liboso te, poete to sale la yote, poete to tanga biblia te, poete Nzambe, to zala makasi te, yawe Nzambe, tala na misala na biso nyonso,
Parfois, tu as comprendre bien te. L'environnement peut être circonstance. Ma be ma kasi. Tomi bonzi et pa na yo. Toye et pa na yo. To sengi ma kasi na yo. To sengi nguya na yo. To sengi li sungi o ezali ko ute et pa na yo. Eko yiko zanga soki mokete. Kolo, tala makambo ezali ko tele me la biso. Na mabota na biso. Yawe nzambe. Yawe nzambe. Na mabota na biso. Na ba relation na biso. Na ba activite na biso. Pe periode komi très difficile. Kolo, yawe sunga biso. Particulièrement pour nabiso ba Christo. Yawe nzambe. Na environnement oyo. Na ba crise ya lolenge oyo. Kolo ezali ko simba kondima ya moko na moko. Pesa biso makasi. Pesa biso elonga. Yawe nzambe salete totele mangui. Yawe nzambe na kati na mikakatano. Na kati na komekama. Salete toza lokola ba yekoli. Na eglizo ya liboso. Bakoma ki makasi. Bakwa ikotika te. Bakwa iko abandone te. Bakenda ki se liboso na kotato la nkolo na bango. Yawe nzambe. Oyo Satan azali ko prepare na nguya na ye nyonso yawe nzambe po ete biso tolemba po ete tokende liboso te to telemeli yango na kombo na Yesu Kristo yawe nzambe ebebisama lolenge na ye nyonso yawe nzambe oyo azali ko distraire biso na lolenge nkolo tokomi kilo tokomi bozito rendu souple souple à ton service souple dans la lecture et dans l'étude de la parole de Dieu. Rends-nous souples. Nous voulons être des chrétiens affermis, inébranlables, qui ne sont pas ballottés par des vents de doctrine. Nier au Dieu de gloire, yo yebi kwa fermir biso. Na bolembu na biso to ye pa na yo. Kolo, yawe nzambe affermir moko na moko. Pesa biso makasi. Tolingi to telema. Tango mi pepe mabe ekoya. Tango nzambe to kozala na esengo. Tango to zala na bulubwako. Tango to kozala ba situation ndenge nyonso kolo. Yawe nzambe yaka, yo consolateur, consolez motema na moko, yawe sunga, li sungi ya molimo na nzambe, li sungi na molimo mo santo, yawe nzambe, yaka sunga. Na kombo na Yesu Kristo. Tozali koyemba nzembo na bayembi. Boyemba nzembo moko ya bien, na mongongo ya bien. Alo tozali kokoba na kosambela. Bolembi. Ubyembo za bayembi ya dimanche. Toyembi nzembo moko. Kumama yawe.
nyonso toyebi ke le 14 tozana événement munene awa. Tozali ko sambela pona yango. Mbongo nyonso emona na $15,000. Pe musala nyonso esalema malamu. Ba delegation nyonso ekouta na intérieur baya malamu na sécurité nyonso. Pe bazala loger malamu pe nyonso eleka malamu pona lokumu na nkolo. Toko telemela nyonso ya Satana olingi ko perturber, toko bloquer yango. Ete nzamba sala. Concours na ye. Na linga kanze mo moko. Ete si les hommes nous privent de leur argent, de leur bien. Alors to sambele te nyonso ele kamalamu. To tomboli mingongo pe to sambele. Ya wenzambe. Tozali ko bonza mokolo ya 14 août. Yahweh mokolo ya ko ordonné ba pasteur mibale. Yahweh nsambe pambola pambola. Poete bazali basali na yo kolo. Yahweh nsambe sala malamu. Sala la bisongolo na yo pesa mbongo nyonso. Sala ete ba o nyonso makolo ba maloba. Ezala la kumu na yo. Tozali ko bebi sanguya nyonso ya Satana. Oye zi ko telemela musala oyo. Nguya nyonso ya molili. Yahweh nsambe nguya nyonso ya molili pe bato pe ba organisation elingi ko telemela yango Yahweh nsambe pesa mayele lisusu pesa mayele lisusu poete tobongisa yango nyonso poete lukumu ezonga epai na yokolo eloko moko te ezanga pesa biso nyonso parce que yo pesaka tout don parfait toute grâce excellente viennent de toi Yahweh nsambe n'est-ce pas yo pesaka infiniment au-delà de ce que nous demandons ou pensons. Ezali se yon zambe. Mosusu te parce que musala o ezali ya yo. Pe basali o ezali basali ya yo. Kolo opesi bisoka kangolu ya kobuli sabango. Po ete bakota lisusu na musala. Yahweh nzambe bapona ki yo. Pe bandima ki mbela na yo. Bandima ki nzambe nenge obyanga ki bango. Kolo yaka. Kolo yaka. Sali la bisongolu na yo. Yahweh nzambe. Tolingete mokolo oyo. Ezala mokolo monene. To telemeli. Pole. Pole nsambe, eko wako zala esika nyonso poete molili, pe misala nyonso ya molili ekima. Kolo bunda, pona makambo nyonso oyo. Kolo kanga minoko na bao nyonso, balingina maloba na bango, pe misala na bango kobebisa. Yahweh sala, sala lisusu nkolo. Tomo na yo, loboko na yo, ke soit spirituellement, Yahweh nsambe materiellement, financièrement, biloko nyonso nkolo, pe mabongisi nyonso. Bao nsambe, ba ponami poete na kubongisa makambo oyo pesa bango mayele pesa bango bwanya pesa bango wososoli pesa bango nsambe kosala nyonso kitoko malamu mingi poete lokumu ezala pona yo nzambe ozali malamu mokolo yo yebaki yango uto ebandeli na mokili oyebaki yango malamu Yahweh nzambe kokisela biso yango kokisela biso nkolo kokisela biso maso tosengi yo koleka meme oyo tozali kozela meme oyo tozali kobanza pe tozali kosenga nzambe kokisela biso parce que nzambe mosusu lokola yo azalite na kombo na Yesu Kristo tozali kosambela soki tozali komona bande ko ebele bazali kolemba ba circonstances ezali ndenge wana makambo ezali ebele po ete monguna azali kobundisa alingete te bato bakota na lola alingete te bato bazala makasi bakomisa ye toko sambela pona bande ko nyonso balembi kolo akangola bango apesa bango lisusu bakoma souple po ete basanzola nzambe elongo na biso ba mama ba bilenge ba papa ainsi de suite kolo apesa bolamoki un réveil spirituel na bato nyonso to sambele Dieu tout puissant nous t'en supplions un réveil spirituel tu vois ceux qui sont retenus Seigneur ô Dieu de gloire par des motifs quelconques nous t'en supplions Seigneur ô Dieu nous traversons un moment étrange Jésus où les gens sont découragés, abattus, Seigneur, ô Dieu. La faiblesse, Seigneur, ô Dieu. Un temps particulier, roi de gloire. Saint-Esprit couvre, Saint-Esprit touche, Saint-Esprit viens, agis, bouge, secoue, Seigneur, ô Dieu de gloire. Que ceux qui sont retenus, que ceux qui sont attaqués, Seigneur, ô Dieu, obtiennent la force, la puissance de ta part. Pour vaincre, Jésus, viens au secours. Viens au secours, Seigneur, au Dieu de mon frère, de ma soeur.
précieux Jésus, qui passe des moments difficiles peut-être dans sa santé, qui l'empêche de te servir, qui l'empêche, Seigneur, de venir en ces lieux. Lève-toi, ô Dieu, et agis puissamment. Glorifie ton Saint-Nom, ô Dieu. Père, nous marchons sur toutes les puissances du mal qui amènent la faiblesse, les découragements, Seigneur, ô Dieu de gloire, les angoisses. Jésus, Jésus, nous t'en supplions, agis puissamment, parce que toi, tu es Dieu. Roi de gloire. Tozali ko sambela lisusu pona lingoma na biso pona basali nyonso ya Nzambe. Kolo asimba bango. Moko te akoya, moko te apengwa. Kolo asokipe na bango, na ba besoin na bango nyonso, pe na musala bazali ko sala katikati na biso totomboli mingongo ya Nzambe. To bonzeli yo basali nyonso na église, pasteur ba évangéliste. Ya Nzambe ba ancien ba diacre ba diaconesse. Ba leader nyonso to bonzi bango epana yo Nzambe pesa bango makasi pesa bango lisumo tema ya kosala pesa bango lisumo tema ya lendisa bango nkolo na biso lendisa bango Nzambe na bikamwa lendisa bango Nzambe malamu lendisa bango lisusu nkolo yawe Nzambe petinda basali ebele basali andenge na ndenge ya basi pe mibali yawe mikolo pe bana mike parce que comment mettre na mokolo na suka na kotinda molimo na ngai yawe Nzambe Yawe Nzambe, tolingete molimo apema awa nakati na lingomba oyo. Pesa makasi, lokola eglise ya liboso, totatola na elonga, totatola na nguya, totatola Nzambe na nguya nyonso sanko banga, sanko zela, sanko telema. Kolo na bikamwa, sala lisusu, sala lisusu, sala lisusu, paske ozali malamu. Yawe Nzambe, obongwanite. Ozali moko libela na libela. Tozali kosambela. Tozali kosambela lisusu. Pona mboka na biso. Tozali kotombola mingongo na biso. Tosambeli pona ekolo na biso mboka nyonso. Ba insécurité, ba guerre. Pe ma makambo nyonso. Nzambe asili sabiso soni. Tosambeli. Yawe Nzambe. Tozali kobonza ekolo na biso. Pe ina biso Nzambe. Nyonso na maboko na yo. Tobonzeli yon kolo. To bonzeli yon kolo, to mi bonzi Nzambe, na mi konzi na biso na bat, yo kangola Israel na Egypt, yawe talaba situation nyonso oyo, humiliation eleki na opobo, yawe Nzambe, telema osala, telema lisusu nkolo, yawe Nzambe kotika biso bongote, yawe Nzambe sala lisusu, paske yo zali Nzambe, mosusu lokola yo azali te nkolo, yawe Nzambe, talabi loko nyonso, peto zaliko teleme langu ya nyonso ya molili, Ya moini satana, na lulenge nyonso yango ezali ko agir na mboka oyo. Ba principauté na ba domination. Yawe Nzambe na ba autorité nyonso ya molili ya satana. Yawe ebebisama. Lokola yo azalite. Yaka Nzambe bundela biso. Yaka Nzambe salila biso ngolu na yo. Po ete mosusu lokola yo azalite. Yo zali moko Nzambe libela na libela. Pe Nzambe ozali Nzambe. Tozali kosambela pona mikolo nyonso yo kino le 30 juin et Nzambe apesa sécurité tala tozali kopusana na fête na biso munene tala ndenge tozali koyokisa masoni Nzambe batela moko na moko ata suki ya moto ya moko te ekweya Nzambe batela mabota nyonso ya église oyo na sécurité na ye ezala butu ezala moyi totomboli mingongo ya Nzambe Na bonzeli yon Nzambe bande konanga nyonso na lingomba oyo. Pe ba peuple congolais nyonso nkolo. Bundela biso na lolenge nyonso nkolo. Yaka, yaka Nzambe. Kotika biso boyete kolo. Tozali ba mpate na yo, tozali ba meme na yo nkolo. Okangola biso na makila na yo, tala nkolo. Bundela biso, lolenge nyonso. Tozali besoin na sécurité. Tango bazali kobima, tango bazali kokota. Kolo, paske bazali bansomi, yo fungola bango, kangola bango na makila na yo. Yawe batela, batela bomba nkolo, bomba nkolo, bomba nkolo Nzambe. Zinga moko na moko, comme Jérusalem est entouré de montagnes. Yawe Nzambe, yonde oyebi kobomba biso, biso na biloko na biso. Eswa butu, ke se swa moi, ke se swa nanzela, ke se swa bisikani. Yo kobimisa biso, pe okozongi sa biso nkolo. Batela biso, na mabongisi nyonso ya molili satana. Oya lingiko kukisa mikolo oyo, kolo bate la biso. Na kombo na Yesu Kristo. Bate la biso, bomba biso. Paske Nzambe mosusu lokola yo.
azalite. Yawe merci. Pona maloba na yo na pokwa oyo. Merci. Pona makomi na yo. Parce que yo zali nzambe. Lobela biso lisusu. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. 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 Keba na mwa malili oyo. Kola la te. Lelo tozali kotanga na Acte des Apôtres. Misala ya batoma. Chapitre 4. Verset 5. Tosuki na verset. Ata 15. Toyo kusoka ta na 22. Acte des Apôtres. Chapitre 4. Verset 5. Tobandi na verset 5. Acte des Apôtres. Je crois que moi, on a trouvé la Bible. Actes des Apôtres, chapitre 4. Tomani la verset 5. Totangi. Boye, mokolo oyo, elandaki, bakonzi ya bayuda, bakambi ya bato, pe balakisi ya mobeko, basangana ki na Yerusalem. Ana mokonzi ya banganga zambe, azalaki wana elongo na Kaifa. Yohane, Alexandre, mpe bato mosusu ya libota ya mokonzi ya banganga zambe. Bamemaki Petelo, pe Yohane liboso na bango, pe bakomaki kotuna bango mituna. Bozali kosala makambo oyo na nguya nini, na kombo ya nani? Bongo Petelo oyo atondisamaki na molimo mosanto alobaki na bango. Bakonzi pe bakambi ya bato. Lokola botuni biso lelo na tina na bolamu oyo esalemi epa ya mokufi makolo pe ndenge nini asili kobika. Tika ete bino nyonso mpe bato nyonso ya Israel. Boyeba ete ezali na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti nde moto oyo atelemi liboso na bino na nzoto kolongono. Kaka Yesu oyo bino bobakaki na ekulusu, kasi Nzambe asekwisaki ye kati na bakufi. Ye nde azali libanga oyo bino batongi ndako bobwakaki, kasi ekomi libanga ya songe ya ndako pe esimbi ndako mobimba. Lobiko ekoki kozwama na moto mosusu te, pamba te, kombo mosusu ezali te na mokili oyo epesama na bato oyo ekoki kobikisa biso. Wana bamonaki ndenge nini Petelo pe Yohane bazalaki koloba na mpiko, pe wana basosolaki ete bazali bato batanga te, pe bato pamba, bakamwaki mingi. Boye basosolaki ete bango pe bazalaki elongo na Yesu. Kasi lokola bazalaki komona moto oyo abikisamaki atelemi elongo na bango, bazalaki ata na liloba moko te ya koloba. Bongo bapesaki mitindo ete babimisa bango na likita monene, pe batikalaki bango moko po na koye kola likambo oyo malamu. Amen. Aleluya. Nalingi koyebisa yo lisusu korapele yo ete Pentecôte nanu esila te. Pentecôte nanu esila te. Ekosila kaka tango eklesia ekomata. Nde musala na molimo awa na sena moi esili. Mokolo moko kelelo ekobeta, pe molimo akomema bandimi solo solo oba bengi eglise mwasi na Yesu Kristo, pe kokutana na nkolo yonanga itokozala wana toko kende. Mamokili makambo eko continue ko sale. Wana nde kozala suka ya molimo awa na sena moi. Mais même lelo tozali le 21 juin ezali kaka mokolo ya Pentecôte salama mbala moko, pe tozali ko continuer yango kino Yesu akoya lisusu komema eglise. Amen.
Amen. Tozali besoin ete ba organiser événement munene pour ete to senga ete molimo akite la biso te. Et sengeli ete tant tozali ko kende, tozali ko kende mikolo nyonso tozali ko tondisa na molimo na nzambe, tozali ko senga molimo na nzambe, tozali ko sale la nzambe. Bongo na bongo. Nazali ko se rappeler ndenge ko mama na kat na ba acte des apôtres. Barnabas azui Paul. Tiba kena Antioche. Babandi ko sale l'ensemble, ko sambela, ko sale l'ensemble, kino mokolo moko molimo alobiete. Botie langa bango a part. Ba Barnabas na Paul pona mosala o na ponela bango. Mikolo epele le kaki. Me basali fidèle bakanga mikanga na lingomba. C'est pourquoi Pentecôte ezali ko continue. Yebite peut-être ezali lelo. Molimo ya kolobete botia ye a part pona mosala o na biangela ye. Mais parfois to sala kaire to linga ka ba événement o to zali ko expérimenter makambo minene. Non, non. Esengele te ezala continuation Pentecôte na bomo ina biso. Ezali événement ezali toujours nouveau na kati na bomo yi ya ba Christo pe bomo ya lingomba. O to zali komona petelo na Yohane. Jour moko bazali ko ya na tempelo bakutani na mutu moko makolo ekufa. Alors tant ba komi mutu wana bazali ko tika ye na porte mikolo nyonso po ete asenga lisalisi. Tango akomi asengi bango, bango batali ye malamu elebie, tozali na mbongo te, tozali na eloko te to ko pesa yo. Mais o tozali nango telema pe tambola. Nde eloko bazaki nango. Nazali ko kamwa pe nazali ko réfléchir mingi. Comment kolo Yesu atikela bango mbongo te? Comment kolo Yesu atikela bango ba personne influente te na kati na lingomba na bango? Aloba na bango ete bozela kaka molimo na Nzambe akita pe okokoma ba témoin. C'est que le loyo problème ya église ezali kozala na ba personnalité bazali très élevé en dignité te ezali yango te. Parce que bango bazali ko remplacer molimo na Nzambe te ezali eloko malamu. Ezali kozala na bâtiment munene tende koki kosala likambo. Non. Ezali kozala na compte munene tete. Ezali nde rapport, connexion na molimo mosanto nde ezali kosala différence ya makambo nyonso. Amen. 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 Soki lingomba na biso ezali na difficulté, ezali ete peut-être muke nde bazali kokangama na molimo na Nzambe, ba mosusu bazali ko vivre sans que baza la besoin na molimo na Nzambe. Ezali mwa pasi. Batuni bango. Balobiete olo tozali nango te. Mbongo tozali nango te. Effectivement, mais o tozali nango telema pe kende. Telema pe tambola. Événement oyo epesi makelele bele batu bazali ko sepela, batu bazali ko kamwa, mutu oyo pe azali ko pumbwa, azali ko pesa témoignage na Nzambe. Ba biangi bango, ba konvoke bango. Parce que Yesu ayebisaki bango ete bokeba. Tango na kozala te, ba kobenda biso meme na ba tribunaux po ete basambisa bino. Me bobanga eloko moko te. Amen. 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 Ba difficulté koyela bino na tina na témoignage ya Yesu Kristo. Me bobanga eloko moko te. Minyoko koyela bino. Bako funda bino, bako sala bino mabe, bako boma bino. Yesu Kristo ye moko azali ko avertir biso bongo. Ezali normal. Bomo ya bo Kristo normal, tokutana na ba difficulté ya bongo, pona témoignage na Yesu Kristo. Ba telemisi bango, liboso na ba autorité nyonso na bango. Ba autorité politique, religieuse, nyonso ba telemi. Bolo ba, batuni bango motuna. Batuni bango motuna. Ndenge nini bino bosali likamboyo? Ndenge nini bino bosali likamboyo? Ndenge nini bino bokokisi likambo oyo? Nanguya nini bino bosali yango? Bozali kosala makambo nyonso oyo na kombo ya nani? Nanguya ya nani, nanguya nini bozali kosala nango? Parce que ba mesana ki na religion,
baye basambeli bakei kaka bongo na bongo routine ezali normal mais jamais bazali ko expérimenter bikamwa bazali ko expérimenter makambo minene oyo esi mizambe bazala ki na mayele ya liloba na nzambe mais bazala ki na nguya na moli on sent tout banganga nzambe nyonso mais comment na ete bango moko bazali ko lobete batoyo batanga te batoyo bazali batu ya pamba boni bazali kosala makambo minene boye mais tozali kotanga wete ba reconnaître te bango pe bazalaki na Yesu donc bazalaki na Yesu tango molimo na nzambe etondisami na epa na bango ba bandi kotatola bazali kobanga eloko moko te bazali kokima eloko moko te bazali prêt même kokufa bazali prêt molimo abandi komema bango pe koutiliser bango ndenge nzambe ye moko alingi eloko mosusu tokoki komona awa ete petelo atondisamaki na molimo mosanto alobaki na bango ete ezali Yesu oyo bino bobomaki bobaki na ekulusu ezaki déclaration très grave ko rendre bango responsable ya kufa na Yesu ezali bino petelo oyo azali kobanga akomi na nguya akomi na makasi ya koloba akomi ko déclarer makambo ya bongo ezaki grave pe dangereux azali kobanga lisusu te akomi lokola moto ateka molimo alobi ezali na kombo na Yesu oyo bino bobakaki na ekulusu azali ko rendre bango responsable parce que ezalaki plan na nzambe mais responsabilité ya bato ezalaki ete bomie na ekulusu ezali très grave ko rendre bango ko souligner péché na bango ete ezali bino bobakaki na ekulusu mais Zambe asekwisaki ye na bakufi. Amen. Yoka, babandi kotatola kufa na lisekwa na Yesu Kristo na nguya nyonso. Tango bango batondisami na molimo na Nzambe. Parce que Biblia ezali kolobete, moko te oyo atondisami na molimo na Nzambe, akoki kolobete Yesu alakelama mabe. Molimo na Nzambe tozali koyeba yango epa bato. Soki bazali kotatola Yesu Kristo bakoyiko tutuka bakoyiko zala malili metokoyeba na témoignage oyo bango bazali kosala abiete batu oyo bazali batu ya pamba batanga te na vina nga na mona parfois na bana miki atondisami na molimo na nzambe pe nzambe bazali koutiliser ye puissamment bandeko nasina mona prédicateur moko mokufi miso ndenge nazo tanga bible nazo hésiter mais azo yebisa ete comment boye azo pesa bino ba verset biblique boye mais atanga katemiso kufa wana azali molimo na nzambe molimo na nzambe ko iko utiliser yo puissamment kole kandenge ozali ko kanisa lolenge yo ozaliwa to zali na kati ya Pentecôte bato ebele bazali na relation connexion na molimo na nzambe te même tango bazali ko sala na nzambe bazali ko sala na makasi na bango il suffit kaka pasteur asale ye remarque oh te ba pasteur oyo bazali na politesse te atiki na ye abianga mana nzambe te azali na molimo na nzambe te na bete la kabino toujours lisolo na bomo inanga pasteur alinga ko betanga azaki omonye militaire alinga ko betanga na église alinga ko betanga na kima église wana te. C'est pourquoi ngai soki moto akimi église na mona ka ite ayebi na nzambe. Na kima église te. Nazalaki toujours wana, mais nazalaki toujours ekenge soki azobi maboye, nga na devier kuna parce que azaki très fort et puis nga nazaki très jeune. Au point où poète a cassé cellule de prière na biso, alobete soki bokuti bato bazali ko sambela, bazali bato ya IDPS. Écoutez aumônier, pasteur. Biso to lobi ete ako lemba tozo continuer ko sambela jour mosusu tozali ko sambela na ndako na ngai bakangi biso nzamba sala miracle batu biloba lo baloba alo tango na komi parce que chargé à sécurité ba benga kaye S2 abi oui tu es mon voisin je sais mais bozai ko sala nini abi tozana information nyonso likolo na bino abi toya ko tala bino
Abiba tu ya église na bino bakambi ya église na bino bayebisaki biso ke bosambela ka mutakala. Mais to ya katozo tala même na ba fenêtre, zali kononga to mona ka ite bosambela ka normalement. Mais to tikate. To tikate. Période mususu e koma ki très dangereux, mais tozo sambela ka. To ko iko se retirer, to ko banda ko sambela ko yoka te ke ba twazali ko sambela. Pona molimo ezali makasi ya mutute soki olingi kosala nzambe na makasi na yo okutana na makambo oyo bakutanaka nango na nzela na nzambe mpe okomi dekouragé. Bakristo ya liboso bazali kosambela bakufi te, mais tellement ke minyoko ekomaki ebele bazali kokendela basimetiere bazosambela kuna, bazosangana mpona kosambela. Pona kosambela bikekote, pona kosambela bakufite, mais pona kosambela nzambe, po ba moni ete na cimetière nde sika tutakoki kolanda bango te, bazosambela. Natanga livre moko, oyo akoma yango ezali pasteur Richard von Brandt. Banyokola ye na ndenge moko ya mokete, jusqu'à ce que azwa tuberculose. Na prison, azali kolia lipa na mitiopo ya ngombe oyo basokola te batokisi yango. Ce qui a moni que prisonnier mususu alembi makasi azui lipa na ye wana apesiye ya la linza. Mwasi na ye bazo viole ye en présence na ye pe ba bwaki ye na fleuve. Ce qui bazui na fleuve batie na chambre froide. Ce qui babimisi na chambre froide batie na chambre za moto pe mwasi na ye alobi ko boya nkolo te kangama ata nzoto na biso ekufi to ko kangama kaka. Jusqu'à ce que ba église américaine fouta mbongo ba libéraye. Aboyate santé baby complètement. Mais azali ko continue même en prison côté ya sango malamu. Ndenge bazali ko yo zali na biblia mobimba, ba biblia ebele, mais oyebi ndenge bazali ko sala. Peut-être évangile de Marc ezali awana Kinshasa. Évangile ya Luc ezana Matadi. Ils ont circulé quand la prison en an dengue moko ko yebate. Petelo ba bengiye. Balobiete te, bat oyo bazali bat kaka bat ordinaire. Mais eloko nini ezali kat. Ba bandi komituna. Pe poete toko ta prière yo ka petelo. Ezali na nguya na bisote. Ezali na nguya na Yesu Kristo. Awa nde différence na batei na biso ya lelo. Na bandimi na biso ya lelo. Boya epa na papa, simba foto ya papa, simba boye, sala boye, sala boye. Soki olingi komona bikamwa, yaka tel place. Bango bazali koloba bongo te. Bango bazali kotatola Yesu Kristo pe Bible elobi avec beaucoup de force. La mort et la résurrection de Jésus Christ. Des caractéristiques na bango. Bazali kotele ma bazali ko bolo ba bino moko. Est-ce que zali normal biso to kanga minoko to lobate? A supposer que biso tozaki ba chrétien ndenge tozali boye, tozaki ba chrétien ali boso, mais l'évangile nan ne komata na Égypte te. Bango bayamba ki likambo yango na makasi pe molimo yaki ko qualifier bango. Tondi sabango, ko pesa bango nguya, ko tambo li sabango liboso. Je me rappelle na mema, parmi ba rare personnes na mema na kolo Yesu Christ, zaki moko kombo na elu, zaki très très insolent, très insolent. Mye vo babeta yo fimbo ke garçon wana aloba na yo liloba. Soki a bwaki yo liloba, en tout cas ozoki sami makasi. Pe batu nyonso babandi ko evite ye, jour mususu na invita ye. Tozaki ko evite ye makasi, parce que zaki azaki très impoli, peu insolent, malobana ma be, na invité ye, aye, na étude biblique tozai kosala, ayambi Yesu Kristo. Toka mwe. Je crois deux semaines après, asengi ba pakalubi, bo pe sanga ba document, pona banda kende kote ya. Ba beta ye plusieurs fois na ba soda. Akola mwana tongo, yamba Yesu Kristo. Bongo la motema basoda ba beti, mais mokote akwa iko dekourajeye. Ko beta,
bakobeta lobi na tongo pe li sola moki motema na yekaka me asala erreur tellement que biloko nzambe tondaki na motema na ye makasi ayebisi papa na ye ke docteur médecin apekisinga na tanga classe effectivement za ikobela moto régulièrement pe atika classe plus tard na kutani na ye abiati mon frère je regrette une chose ce qui na kobaka kotanga mbela na bakisa mayele nangu na kuta pasteur na ye azaki na 50 pasteur nde ayebisi c'est lui qui m'a amené à Christ siko pasteur na ye akanisi ete ngai nazaki makasi koleka ye apesi nga prédication vraiment ezaki prédication mabe makasi po ete nazali kaka mondimi simple mais ye moko aye korécupere prédication wana na kamwa ye jamais ko décourager ye jamais nalingi ete na kati na église oyo tozala bato ya lolenge wana biso nyonso basi mibale bilenge mpe bazali koteya bazali kotatola bazali koloba makambo ya yesu mikolo oyo nakoma komona babilenge balati kitoko komona bango baza na balabala asimbi pancarte crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé. Jésus Christ est le chemin, la vérité et la vie. Bazali kotelema bisika nyonso bakoki koloba te mais mutu soki aleki akoki kotanga pe aleki ake kokanisa Saint-Esprit akoki koagir lolenge nyonso. Na utilizaki maloba mingi te mpona koteya garçon oyo tout simplement kobianga ye ete yaka Yesu alingi yo. Donc lelo bato bandimi mpo bakende kotalisa malheur na bango ezali kouta wapi boye na boye depuis bazali kosalela nzambe bazali kokomprendre te makambo ezali kotambola malamu te nyonso wana eza problème te oyo abanga biso azali makasi mpe akosunga biso molimo na nzambe la première chose azali kotinda biso totatola totémoigne parce tozali batémoin na vie na biso mpe na maloba na biso bisika nyonso na vie na biso mpe maloba na biso même na ba quartier tofandi parfois tozali besoin na koprêcher te parfois tokoki kosala action tokoki kosala kaka eloko sans koloba mais molimo akoki koutiliser eloko wana mpe bato balobi te azali mo Kristo tolanda vie na ye okomona yo ozali ata pasteur te ata mama pasteur te babandi kobenga yo pasteur ou bien mama pasteur mpo na baœuvre ozali kosala mpe mokolonkolo akopermettre okoteya ye malamu amen amen nde wana tokoyebela ete tozali na molimo na nzambe rien que kosala rien que kosala ezali na bato ebele na maloba tokoki koatteindre bango te mais na misala tokoki kobuka mitema na bango mpo na kosukisa jour mosusu na mati bus ero wana ezaki 30 ans tozouta ipene soda afingi biso na bus bacivil baza basi boye na boye afingi afandaki mpe pembeni na ngai bus ekoma noki mpo ete nakita parce que moto oyo akoki kosala biso mabe afingi biso avant tokoma kitambo alali alali wapi aye kolala na makolo na ngai ntango azali konimba boyeti aye kolalela ngai na makolo sikoyo na motema na ngai bitumba soit natindika ye soit natika ti tokontinue tokomi texte afrika alamuki atalinga alobi bato lokola yo baza mibale te awa na kongo ao na Zaire omoni basivile baza basi me ye soda mobali alali pongi lokola bebe atalinga na miso alobi bato lokola yo bazali te awa na kongo ao na Zaire je crois ezaki periode ya Zaire u kongo nayebi lisusu te donc ezali na biloko sans maloba tosali yango mpe bato bandimi ete bato oyo bachangea bazali transforme amen alors sika oyo okosambela mpo na témoignage na yo ya yesu kristo liboso meme ya bato mabe meme bato bafingi yo meme bakolege na yo baoyo batiolaka yo baoyo balobaka ete ozali c'est vrai tokokoka te tokozala juste mpenza makasi te meme ngai nazala na badefo ebele bino moko boyebi yango mais nazali koteya parce que nazali koteya mpo na ngai moko te nazali koteya parce que ngolu na nzambe ezali amen amen amen
Natanga ki livre moko, mutu moko na caractère mabe me a implanté église. Pe bat nyos mazali ko on n'a pas compris comment azali ko convaincre bat. Bien que azana tempérament mabe makasi a implanté église. Tokoye manzembo yo penzamba lingi tozali na kati ya Pentecôte lokola petelo alobiete ezali Yesu oyo bino bobaka ki na ekulusu ndena nguya na ye bozali komona moto oyo kotambola pe makolo na ye akomi kolongonu pona nguya na molimo la Nzambe tokosambela d'abord pona témoignage na biso pe suka tokosambela pona ba besoin na biso nyonso. Je n'ai point honte de l'Évangile, c'est une puissance de Dieu. Je n'ai point honte de l'Évangile, c'est une puissance de Dieu. Pour le salut de quiconque croit, pour le salut. Je n'ai point honte de l'Évangile, c'est une puissance de Dieu. Je n'ai point honte de l'Évangile, c'est une puissance de Dieu. Je n'ai point honte de l'Évangile, c'est une puissance de Dieu. Pour le salut de quiconque croit, pour le salut de quiconque croit. Je n'ai point honte de l'Évangile, c'est une puissance de Dieu. Sambela Nzambe te Nzambe utilise ngai pona ko gagner ata mutu moko to sambela. Utilise-moi Seigneur oh Dieu, toi tu peux utiliser toute chose. Utilise-moi encore oh Dieu, utilise-moi. Je te donne tout de moi Seigneur oh Dieu, utilise-moi Seigneur, utilise-moi encore. Tu vois mes lacunes, tu vois mes incapacités, tu vois mes faiblesses, mais utilise-moi, Seigneur, oh Dieu. N'attends pas. Saint-Esprit, utilise-moi. Dans mes faiblesses immenses, Saint-Esprit, utilise-moi. Utilise-moi encore. Même, Seigneur, oh Dieu de gloire, abattu, faible, sans force, utilise-moi, afin que je puisse parler de toi. Encore à une âme, Seigneur, oh Dieu, utilise-moi. Ne me laisse pas, Seigneur, être distrait par quoi que ce soit, Seigneur, oh Dieu de gloire. Utilise-moi. Utilise-moi, Seigneur. Rends-moi capable. Capacité qui ne vient pas de moi, même pas de mon instruction, de quoi que ce soit, de mon expérience, mais utilise-moi. Comme au jour de, Seigneur, oh Dieu, donc nous sommes dans les jours de la Pentecôte, oh Dieu. Saint-Esprit, utilise-moi. Mais voici, envoie-moi encore, oh Dieu. Parce que toi, tu es Dieu, mais voici, envoie-moi. Mais voici, utilise-moi, Seigneur, oh Dieu, mais voici. Tel que je suis, Seigneur, oh Dieu, mais voici. Ce n'est ni par force, ni par puissance, mais par l'Esprit de Dieu. Utilise-moi encore. Même si je ne puis rien comprendre, Seigneur, oh Dieu, complètement et correctement, Seigneur, oh Dieu, utilise-moi. Utilise-moi, Seigneur, oh Dieu, pour que quelqu'un soit encore sauvé. Utilise-moi, oh Dieu. Non à cause de l'éloquence ou de quoi que ce soit, de toutes les connaissances, mais Seigneur, oh Dieu, donne-moi la grâce de proclamer l'évangile qui est ta puissance pour le salut de quiconque croit. Utilise-moi. Utilise-moi, oh Dieu, utilise-moi. Ouvre mes yeux, Seigneur, oh Dieu, afin de voir la détresse des hommes et des femmes autour de moi, dans cette ville et partout dans ce pays et dans le monde. L'air est sombre.
Les ténèbres ont envahi, Seigneur, ô Dieu de gloire, tous les secteurs de la vie. Utilise-nous, Seigneur, ô Dieu. Que la lumière soit, que la lumière brille. Seigneur, ô Dieu, nous voulons briller de la lumière de l'Évangile partout. Seigneur, ô Dieu, utilise-nous, utilise-nous, utilise-moi. Ô Jésus. Évangile. Seigneur, utilise-nous. Père de gloire, tu mettras tes propres paroles. Parce que même les gens qui étaient peureux comme des pierres, Seigneur, ô Dieu de gloire, tu as mis l'évangile dans leur bouche. Mêle ton évangile, l'évangile de vie dans nos bouches. L'évangile éternel, Seigneur, ô Dieu. Afin que, Seigneur, tous ceux qui nous entourent soient sauvés. Entendent l'évangile, ô Dieu. Seigneur, transformer et agir en nous, Seigneur, ô Dieu. Père de gloire, tu vois, nos bouches sont restées longtemps fermées sans parler de toi. Jésus, utilise-nous, utilise-nous. Nabele liyonkolo osungangai mohumbunayo monguna satan atelemelinga kolo ya kosunganga nabele liyokolo osungangai mohumbunayo monguna satan atelemelinga kolo ya kosunganga siko zali kosambela pona onyonso ezali kotungisa yo. Ozui position et kosala te ola la pongi pe ozali kosambela pona yo moko to sambela.
Merci, merci Jésus, merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus de tout cœur. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus de tout cœur. Merci Jésus. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus de tout cœur. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus de tout cœur. Amen. Tous allez côté les mapes qu'au bon zèle ensemble biso dengue tokanisaki na mitema na biso. Louange, louange, louange à Jésus notre roi. Qui pourra condamner, et qui s'en délivrer, et qui marche dans la sainteté. Louange, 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 louange à Jésus notre roi. Qui pourra condamner, et qui s'en délivrer, et qui marche dans la sainteté. Oui, victoire, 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 victoire à Jésus notre roi. Qui pourra condamner ceux qui sont délivrés et qui marchent dans la sainteté. Oui, honneur, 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 honneur à Jésus notre roi. À Jésus notre roi, qui pourra condamner ceux qui sont délivrés et qui marchent dans la sainteté. Yahweh Nzambe, to bonzeli na poka oyo mabonza oyo. Yahweh Nzambe euti na posha moko na moko. Penzambe pambola, parce que l'obéi te occupe sa mesure. Oye tondi ezali secoué, ezali ko débordé na ba onyonso bazali ko pesa yo. Yawe pambola eloko moko te ezanga na bandako na bango atako crise koiko ya ndenge nini yawe tozali kotanga na biblia komona misala minene yo sala pendant ba crise sunga bana na yo yawe nzambe pambola bango pepe sabiyano na mabonde na bango nyonso baba zali kotungisa mana ba gripe ba maladie ya saison oyo nzambe bikisa pe kangola parce que yo zali nzambe malamu yo mobateli malamu na nko na mpate yo pesa kibomo ina yo nyonso mobimba pona biso okoyi kobomba biso lisusu tambolisa bango kamba bango pe na recommander bango nyonso na maboko na yo ete nzambe salila bango ndenge yo moko osila kokana osili ko arrêter na kati na mokano na yo ya seko na seko na kombo na Yesu Kristo amen tosukia watoke malamu.